Si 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 lelo ya jour ya Pâques, lelo jour ya mwana ya Nzambe Jésus Christ oyo akotaki oyo lelo jour azalaki batiaki ye na croix. Donc lelo yango oyo eza jour ya Pâques ya biso ba chrétien, biso nyonso tout ya monde entier. Naza na esengo ya mingi lelo ya kopartage journée ya lelo. Naza na mawa na esengo mpo soki Jésus akufaka te, me biso mpe lelo nde toya boye, mpo bamama mosusu mpe lelo esalama te, mpo akufa mpona masumu na biso. Yango mpona lelo nazopartage mawa oyo na fete oyo na bato nyonso tu oyo baya bafanatike na nga na journée ya Pâques. Et puis mawa na nga vraiment ya trop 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 eke na Kini susu na Congo, na Kivu, na bandeko na biso ya Kivu oyo bakufi na Kivu na bateau. Vraiment eza mawa trop. Vraiment naza na cœur avec vous, batutu ya Kivu. Eza mawa trop quoi, eza mawa trop. Lelo biso tu toza Kivu quoi na mokolo ya lelo, parce que bandeko na biso bakokufa na bamai sans compter oyo bazokufa misusu bazoluka nzela poto banini. Donc tozoyeba te so ezokóma nini. Mais aujourd'hui ya journée ya Pâques, toa na mawa mpona journée ya lelo. Toyebi biso tu Pâques, bachrétien tu Pâques elakisi nini. Donc naza na mawa déjà ya bandeko na biso na Kivu. Donc toza vraiment à cœur avec vous quoi, toza à cœur avec vous. Tozopartage mawa oyo ya bino bodini na bamai kuna. Donc lelo biso tu toza déjà tozolela place mo mpo Bible na biso tolela na bato bazolela. En bref, na journée ya Pâques lelo, nangi nasolola na bino kaka boyebaki album na bino oyo bozozela, album na bino bozozela. Chris Belo abi na nga lelo, Chris Belo abi na le grand manager abi na nga ke ah, partage na bango lisolo oyo, parce que album na bino bozela, album sesila, album na bino 100 bilamba équilibre. Tobakisi, donc nde eza boye, tobakisaki de nini oyo. Album na bino vraiment eza ya kosila. Sikoyo album na bino, problème nini eza? Album na bino nde bozela, tozotalaka ndenge eza. Eloko tosengaka code na batemps mpo tobimisa bord. Donc bord ezobima, bord ezobima, bosepela. Eloko nakoloba na bino kaka ke lelo disque nyonso tu, disque nyonso tu, bato tu me bamikolo na biso, bato basala musique, disque nyonso tu ya bien ezwaka temps. Soki te ezozwa temps, eza te ke non, eza l'art to nini. Non, disque vraiment epa Serge Kabangu na studio esalama tu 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 tu, eza fini. Lelo tokozala totikaki kaka na de nzembo, nzembo wana eyembama. Mais surprise ezali, surprise ezali, parce que leader moko ya monene ya mboka na biso, napesa bino na nkombo te, napesa bino nkombo te, naobombela bino ya surprise. Aza na eloko moko azosala, aza na eloko moko azosala wana, ana eloko moko azosala, azobandela nzembo moko ya mobimba. Nzembo wana eyembama, mais alingi koyemba yango, leader na biso alingi koyemba yango ya mobimba. Bato tu bolingaki, eza surprise na studio, bomona topesa bino. Et puis baimage ya studio, tolingi soki kolakisa yango trop te, mpo tolakisa yango trop, tolakisi yango trop, tolakisi projet trop. Mpo na projet tobimisaki bino équilibre, tobimisi bino Playboy oyo toyemba na Redi na Luciana, oyo garderobe akata yala, oyo boyebi kata yala, zemi ya bilamba oyo abotaka kaka ti lelo, parce que nga na se trompaka te. So nayebisi bino, moto aza danse. Jésus atambolaka na baporte ne ebele, bazalaka ebele, mais mingi boyebi kaka bapaul na bapierre, parce que bango bayaki danse. Neti mpe lelo ndenge eza boye, ngai etake Nzambe, so nayebisi bino moto aza danse neti kata yala, nayebisa bino zemi atikaka kobotaka te. Donc j'ai confiance. Donc kata yala, zemi oyo azotia toujours bato contre mur. Donc ça va, nabimisaki nzembo na ye Playboy, naye kobimisela bino équilibre wana eyaki mpona kolancer projet. Et puis eloko nakoloba bino, miziki oyo ngai naobeta eza ya Nzambe te, ya manzanza te. Oyo eza te kokangisi de masa mo boya oloti bango na nzela, boya bobeta guitare, po tokozwa mpe guitariste ya nini ya pesa mono passage. Tozwi ya frère nani oyo, tozwi ya sœur na biso Mami Nzungu, babeti guitare nde babetelaka basœur na bafrère na ndenge ya bonzambe kobima nango to ya musique ya rap. Non ke baprogramme kaka, non, biso tosala musique moko boye. Nalingi yango, bomoni même polémique, natika polémique parce que nalingi polémique. So naosala yango, naosala na bato baa na niveau na ngai, bamusicien. Eyo na préférence asala polémique na Ferre Gola, nasala polémique na Fally Ipupa, nasala na Fabregas, nasala na Héritier. Mais na préféré te nasala polémique, ba polémique mosusu tonosala ya lelo, tokosala yango ya miziki quoi. Tosala ya miziki, eza mieux que ya ba, hein? Bino bokote oyo, bino mo boyebi kote oyo opesa esala deya numéro 1 kote. Esi tolonga, sikoyo tozoconcentre trop musique. Boye olingi naloba kaka album na bino, album na bino Gisèle GTI ya bamama, bamama, bafemme de grâce, album ya bafemme de grâce na kati ya London. Bafemme de grâce oyo bamomi oyo bazobeta collection, babeta moshino neti baboma motu. La reine, la reine, la Gisèle GTI, la reta, la reine, la reta, bamomi oyo babeta forme na Londres. So natali boye, naomona petit nanga Kadi Show, petit nanga Kadi Show bazobeta teni, azotelemisa bana mibali. J'ai confiance, mikolo moto aomeka bilamba na otindaka Kadi Show parce que ye azoganye. So na ke kote wana, namona mama présidente, mama présidente, mama présidente, bambongo ebele, Sky Baka, Sky Baka, mama présidente, mama présidente ya bafemme de grâce banini. Et puis kala mingi te naobimisa affiche, première affiche. Nazoluka sikoyo, nazoluka elamba olata na première affiche, mais namoni yango. Nandolinga nasala bino bafoto moko, baaffiche locale te. Baaffiche locale eya ndenge nini? Affiche, moto alati kaka veste, aya telemi boye te. Nga azolinga, nalinga nasala bino affiche ndenge moko na bamaître Gims, nde tomona ndenge moko na ba Florent Pagny, ndenge moko baaffiche tomona ya badajou, ndenge moni. Donc sikoyo naye kocomprendre, namoni ke nalingi nabimisa bino première affiche. Première affiche naosala bino eza nga moko. Et puis dernière affiche oyo naosala ntango disque ezobima, mpo disque ezobima na moi oyo, na moi oyo bozala si bobina banzembo ya Simon Mbongo, bobina banzembo ya nini ya ba, bobina banzembo ya Simon Mbongo, ya bapichu nzita, banzembo ya kanta ya lisusu. Nakanisa tokozala na série remix ya remix, tokosala remix ya nzembo ya kanta ya wana, tobula ngo nano. So tozala na temps, donc bozobina, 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 bobina, bokosepela ndenge na mesa kobinisa bino. Et puis mikolo oyo eza surprise, nayebi eloko bobina, eloko tozosala bino na ju na mbafu, tozokosala yango, tozokosala yango. Esengaki eloko moko fo mayele na nini na change, tochange mwa musique. Boyokaki, toyemaki na babini, nayemi na bato ebele. Album na bino eza na ba featuring ebele, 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 ebele. Dernièrement susu featuring ya suka na osala, banzembo ezobeta ya banino na petit na ngai, avant dernière na biso, petit be bayaka, petit be bayaka, babiloko oyoka badj baosala. Donc nabeti miziki mwa trop, mwa trop, mwa trop, mwa trop, nake banzela ebele. Kadi Show, Kadi Show, Escal Baka, mama présidente, bosepela. Et puis bato ya Londres déjà boyebaki mama présidente Escal Baka opesa bino déjà programme tout, programme tout ndenge eza banini. Et puis na Paris, na Paris, bon, na Paris bozwaka bino programme parce que Chris Belo azali bomona otia programme, okoma programme tout na page na nga, na page YouTube na nga. Et puis na otila bino, na okomela bino na page ya Facebook, ti na ba Snap, na ba Instagram, bozwa programme tout ndenge eza wana. Donc na yango, miziki oyo nga na obeta eza ya blague te quoi, eza ya blague te, eza ya blague te. Oyo bomoni concentration ezalaki mwa trop, mais bozozwa affiche, première affiche. Donc première affiche déjà, bomo bato ya Londres bomona mama présidente Skyback, Skyback aoleka déjà na nini, na Kadi Show, baoleka déjà na émission kuna na kasi, botala yango na batele na bino. Et puis programme na biso eza, so disque ebimi, towana baprogramme, batournoi mo ebele, tournoi mo ebele. Nde nayebisaki bino, Rita Zangu la japonaise, Japan, Rita Zangu la japonaise, nde tolobaki ke parfois tokobaya nao na Londres, mais tozotala programme nde Chris Belo kaka manager ndenge akoplanifie tout. Et puis bato ya Japon mpe napesi mbote nao na Léon Mundele, Léon Mundele ye mpe na posa vraiment funa beta kuna na décembre. Mais décembre yango mosika, tokobanda batournoi bangola banini. Et puis na Angola kuna, ndenge kaka ezali Angola deya babase se evandaki, naotala kuna naomona Patecote World. Pentecote World tala ye na lokolo. So na zongi boye na otala bienvenue Kumbi. 6600 votes. Babi danger de mort. Bienvenue Kumbi. Garçon moko abetaka ba poto so abeti so na posa olia hamburger na poto mona ye poto alieka hamburger azongi. So totala kuna atali namona Soko de Paris. Soko de Paris. Namona Soko de Paris autrement mufinuka Luanda afinika Luanda mobimba. Tango tozokende boye tozomona nazomona nazomona nani eh, nazomona bana mai tu nazomona nene makengo nene makengo, nene makengo na bana mai tu ya petrangol donc eh, namonaki ba image namonaki makambo tout d'accord donc paris déjà eza d'accord na kesu londres naomona susu kala mingi te vie na simon mbongo baobina nzembo na yo baclip déjà kala mingi te tozosala boyoka nzembo ya simon mbongo Boyoka nzembo ya Simon Mbongo esala bino plaisir. Na nzembo ya Simon Mbongo so na ke boye na otala boye na omona nazomona Estache Seke. Estache Seke. Namona Estache Seke. D'accord, donc eh, ndenge eza bozala mpena tranquille. Banzembo na biso esili. Deja donc kala mingi te naosala écoute écoute yango naosala na bana ya njili mobimba bana njili bana njili na ndenge afo te ba bamasa na kola na bango balelaki mwa trop bango tu baevala baevala malako ba evala ngindu ba nani ba parapolo parapolo gifula na mojero Donc eh, nazozongisa album na maboko na bino boyoka tosala écoute baki na posa écoute parce que banzembo presque esesila nango tozosala écoute na bango bongo nsima tozopesa bino jour ya album ezobima mpo na moi oyo boyeba deja ke bozwa album donc bozwa album nde bosepela boyebaki bosepela album na bino ezobima nango esta seke album na bino ezobima nango Ke kuna na omona na Belgique, na Belgique na omona Florent Pambani, Jiva Simba pe nayebi te na otya wapi Jiva Simba. Donc Belgique, Londres, Jiva Simba. Jiva Simba, Jiva Simba, tout, tout tendance confondue. So na zongi boye namoni Jiva Simba, oyo oh, mikolo Jiva Simba. Donc na njili toyeba te totya wapi po bilamba ebele. Na zongi boye naomona Lino Sene na Belgique. Flora Pambani, le grand japonais. Na ke boye na Belgique ka na omona japonais okito. Na omona japonais okito losako na bino yango oyo. Tango nazokende su na ozonga boye na omona na omona ba ya tout ya Belgique. Losako na bino tout yango oyo. Donc euh, album na bino, album na bino oyo banda ozela. Et puis album na bino ya ba surprise ebele. Na fiche Naotya bato tout bayembi naoyeba te so bakoka bakoka parce que bato baleki ebele ba featuring ya trop ba photo mpo ekota nyonso wana na dernière affiche ya kobimisa disque yango naotya ngo nde tosola ye na Chris Bello manager na nga tokozala ba tournoi mo ebele toza ba tournoi mosusu ya ba Côte d'Ivoire ya ba Kin ya ba Angola ya ba nini donc eh, tout wana ezali Eh, ya Angola ezali bato ya Angola nyonso tuna eza boye mamu deja d'accord na Angola kuna naomona ADD Kaima mon pote ADD Kaima donc nde eza boye match vraiment eza bien disque na bino nde nalobaki na bino bokozala desi te bozala desi te mpo ba featuring eza ebele babendo ba petit sapin tosali featuring na banini mais nayebi ke ngai na obimisa diske bato mpe bakolanda na bango nde bamesaka kolanda nde bamesaka kolanda mpo ngam nasalaka nyonso so toke kote mo nakoloba ngam nasalaka tout nauta ngola nasala nasala nini nasala nini bomonaki tous les sapeurs Comme nga pe nga na bimisaka bazalaki present nasala conference de presse oyo Niakos asala na Kin nga asala yango na poto po na poto nde sikoyo moto adeplace ya conference de presse na yo donc eh, ndenge moko pe ke lelo ngam na banda mamuki motu fo afilme baokonte bambongo nde ngam na mema kamera na na magasin nake soba bilamba na memi kamera ngam na mema ngam na banda histoire wana ya komema kamera na magasin bao filme merci nga mpe na banda makambo ya ba ba so tobeta tata tobeta mama eta mokili nyonso d'accord epuis ngam na banda na banda na banda na banda na banda tina kwanikwa. Bawela bawela pifo tina na elobi vie na di Yosiana. Bawela pifo tina na donc biso towela te. Sikoyo toa na concentré na musique. Ndenge kaka masa na Martes Masinda mondialiste. Autrement Maradona. Martes Masinda mondialiste. Autrement dit Maradona ndenge alobaka kaka ke bati valeur, totikala bati valeur. Totika bati valeur ba sauter, ba sauter, ti ba aussi sauter. Bon, toye su na miziki, to nde toya boye na Paris naomona naomona sapo de Palaisie. Sapo de Palaisie. Sapo de Palaisie. Dieu le Fils, nga mo le Père, na na mwana nga sapo de Palaisie, sapo de Palaisie, Dieu le Fils. Et puis na sepela na sapo trop parce qu'abetaka nouvelle connexion. Lelo bilamba bayaya, lelo bilamba bayaya, nayebisa na sola lisolo wana meme na na Willy Willy Opelela e mutetelo Japon na Willy Opelela na na Total Espoir na Pito de Dublin na Mambo de Dublin toujours toujours eloko nakoma comprendre te lelo basapeur ya lelo makeyele ebele me elamba elamba omona se eleka ngai lelo so nalati elamba eleka ezalaka nango ya arrivaka nango na oganga te lelo tokomona sapeur collection yaka na 6 mois se eleki 6 mois epuis so ake jwa na kitubu so nini bavideo ebele yango moi bafani na ngai na miziki ngai alinga kolakisa so bilamba te mpo ekoma confusion motu moko omona blouson moko alata yango te alata yango te saison esila 2 ans après po biso tomona ngai ata nabeta philippe blouson mona maître gims après 4 ans 3 ans toleka 3 ans 4 ans so botali yango sima bomoni wana bato nabeti ba versas na magasin nga deveja ba versas baya balobaki versas akufa o oh, versas akufa versas azala su te me nga nakenda na magasin nalamusa versas versas alamuka Nalamuka nalamusa Versas alamusa Versas ezalaki na bato banda obeta Versas bavie na biso ba ede na epoque bavie na biso manager babeta Versas me bato balanda bango te nga nabeta Versas nabeta Versas neti na filme baya mosusu baleka boyoka babi oh non azolata bilamba Versas akufa Versas wana lelo tokoma omona bato oyo tu babutaka Versas so tozongisi ba image lelo baa na Versas ekomaka mokoto Versas elamba oyo Versas na ye lisusu nayeli bino Philippe Plein Philippe Plein Philippe Plein nayeli bino Philippe Plein nabeta Philippe Plein na magasin bato to babeta Philippe Plein na magasin tokos Baya balanda ba kitubu après 4 ans boza kopola Chris Belo baza kopola baondima te 4 ans et puis makambo ezosala soni na monde ya mode ya forme 4 ans elamba molata te 3 ans tika nango kati pourquoi ozolanda yango pourquoi ozolanda yango so petit sapa alobi yo petit alobaka trop Dieu le fils alobaka trop Conseil topesa yango bomoni nga lelo na ndima ba sapeur mingi na GT nga ndima ba yaya oyo bata nouvelle collection tous les yaya oyo ntango batandaka kitoko et puis na Paris toyebi na biso ba l'échec ba l'échec na Paris oyo nayebisa bino so bolingi bobanda comprendre bondo ozongisa ba filme ba l'échec wana boyebi Na Paris, ba lechec wana bazwaka bilamba na ba kitubu. Elamba se eleka, bakolanda yango yango mo toyebi ba petit sapeur. Na kati ya petit sapeur boyoka ba histoire oyo. Mutu mobimba banda ozala l'échec. Baninga bakosomba bilamba. Félicitations na bato basomba. Abeti bino maboko. Et puis na Paris soki bato basomba bilamba ba makele moins. Bato oyo balandaka bilamba ya kitubu se ebimaki moko mosusu omona moto aye na blouson photo crack aye na veste photo crack kalano ozali wana mwana mobali alandi wana te biso toa bato tre elekaki elekaki kaka na ngongo nde naoloba boye bozwa na ndenge mabe te mates masinda naoki mateya nao mais grande forme grande forme eza mpona komotive mpona kofinga bavi te Pona ofinga ba famille te, respect na ba famille, respect na ba ba mombia ba masa, merci na respect na ba mambu tout ça to bito landa forme bolata te. Parce que ce moment nga ba moment moko boye nga meko otikela bino meko tala so bolata. Na bayi na bino boya to jouer na ba photo parce que malgré tout j'arrive pas ba boulot eleki trop ya. Makambo ya studio na bino bino tojoue me namoni boye bozokoka kaka te forme ebebi na Paris bilamba ekomi na yoji bato bakoke defa soki feti moko eza ata ya papa oyo bato bake badefi bilamba bilamba na yoji ekomi okosomba elamba na yoji ya salite na nsima ah Comment no moto oke somba elamba cher salite na sima oyo bango oyebi soki non feti moko ezalaki bato badefaki yango balataki yango na feti mais ekomi bango basoni wana ekomi sikoyo neti course ya velo bani bacycliste base dope mpo na forme bato bango bose dope lobi martins masinda bantivaleur bango bodope bilamba baodefa baotokisa na yoji biso bato osomba na mbongo tomona yango salite epuis ngai nayebisaki bavandela yoji nayebisaki bango ke so bodefisi lisu tour oyo ngai na oya su te parce que omonaki na longwe epuis eloko mona koyoloba José Dicreno bayaka icône le vrai le patriarche de la sape. José Dicreno bayaka, je confirme, le vrai, le vrai icône José Dicreno bayaka. Nga mona oconfirme yango. Et puis mikolo oyo bolinga bolinga te, biso tu totambo totelema na Christophe Teriziani. José Dicreno bayaka, balinga balinga te, nayebisaki bino totelema na nayebisaka bino totelema na Philippe, nayebisaka bino totelema na Versas. Versas akufa, Versas asala boye, botema na Versas ti lelo, botema na Versas. Misusu babaki ngai nakolata yango te, balata yango ti lelo. Tomomona ngambo natelemisa bino, napesa na deboosta lisu Versas, na deboosta. Donc na terme mosusu tokoloba ngambo na deboosta Versas. Donc naka fier Philippe, nayebisaki bino ntongo nabeti bablouson bibende bibende boye, biloko ya bibende bibende bokeluka. 4 ans après ngai na maître Gims sisi tolekaki. Sikoyo susu toyila bino Christophe Terizani, bozomona, bokomona ngo na bilili, bokomona Christophe Terizani, je vais dire non, icône de la mode. Et puis bokomona nayaki na monsieur Christophe Terizani, un millionnaire couturier oyo mikolo azotelemisa bamaître Gims, bapaf Dadi, ba 50 Cent. Christophe Terizani, mikolo oyo tolobaki Philippe Plein, bolinga bolinga te, mikolo botema na Christophe Terizani, mikolo na baclip mingimingi Christophe Terizani. Donc eloko mosusu aloba eza te. Bamasa tu bambote, mbote na John Leopard, mbote ebele na John Leopard. Ndenge toloba John Leopard bilele toujours, mbote na baya ya tu Files Mangoi, bakila bachampion, mbote na Files Mangoi, bakila bachampion, mbote na Jacques Mawanda correction, Jacques Mawanda correction. Nazomona félicitation nde tosololaka, faut correction toujours. Donc faut correction toujours, Jacques Mawanda correction, mbote ebele, bambote na nyonso ebele naopesa na mondialiste Maradona. Si napesaki kati ya laseba bilamba abotaka botaka mponga Nzambe na se trompa te. Ntango nayebisa bino garde-robe akati ya yala eleki Elton John. Ntango naokende boye, naomona susu Simon Mbongo, Simon Mbongo, leader ya tous les sapeurs. Donc vraiment eloko mosusu tokoloba te. Mbote na bino nyonso bafani.